Ndako Michel le génie Werason America. Ouais, toza lelo. Wera America, Wera America. Nayebi ke Wera America bakosangana awa avec bampangi bato ebele, ba staff, ba grand staff awa ya makasi. Euh, manoko ya foto c'est-à-dire grand concert ezali awa après Zénith toza kobeta mama na concert asala 5000 places. Wera America, Wera America, Wera America. Prez alobi alobi Wera America, Wera America. Werrason ne tombera jamais. Wera America. Alex Ntima, oyoki boss ndenge alobi Wera America. Président. Président. Dallas City, Wera America. Ouais, Wera America bayambi biso kitoko. basombeli biso ba bilamba bapesi bambongo basali makambo mpenza tuka Wera America merci tomoni mpenake bino bosimbi mpena bendele Amérique en tout cas merci na bato nyonso ya koloba eza te te toyebi te Wera America sa bino ah nde mobulu kaka kua Wera America nayebisi bino boza mystique na senti mpe baaméricain bozalaka baaméricain comme nga mpe kako nakoma nanga déjà américain donc nayebi te Wera America mikoya wana mpe azokanga kuna déjà Wera America Werrason ne tombera jamais Wera America Alex Ntima, oyoki boss ndenge alobi Wera America. Président. Hello, la famille, meilleurs vœux à tous. Suivez-moi demain en direct chez Alex Ntima, na Washington. 16h de Paris, 16h de Kinshasa. Donc, bato tout bwana ba question, tout bolinga botuna Odile Manzaka mwasi Nzambe. Lobi déjà tofungola année ya sika na Alex Ntima na makambo ya sika quoi. Donc par rapport à image, donc n'est pas manqué lobi ba question tout nazana pona ngo. 16h de Paris, 16h de Kinshasa, c'est Odile Manzaka mwasi Nzambe CP ya mboka lito ya mokonzi. Donc bino mo boyebi tombé du ciel. Kuna topesaka makambo kaka ya bilengi par rapport à Wenge Musique à Maison Mère. Biso tout tozala wana lokola moto moko mpona ba question tout. Merci beaucoup. Donc bisous, merveille à tout le monde. Bonne année. Ndako Michel le génie Werason America. Ouais, toza lelo. Wera America, ne tombera jamais. Wera America, Wera America. Nayebi ke Wera America bakosangana awa avec bampangi bato ebele, ba staff, ba grand staff awa ya makasi. Manoko ya foto c'est-à-dire grand concert ezali awa après Zénith toza kobeta mama na concert asala 5000 places. Wera America, Wera America, Wera America. Prez alobi alobi Wera America, Wera Wera America. America. Werrason ne tombera jamais. Wera America. Alex Ntima, oyoki boss ndenge alobi Wera America. Président. Président. Dallas City, Wera America. Ouais, Wera America bayambi biso kitoko. basombeli biso ba bilamba bapesi bambongo basali makambo mpenza tuka Wera America merci tomoni mpenake bino bosimbi mpena bendele Amérique en tout cas merci na bato nyonso ya koloba eza te te toyebi te Wera America sa bino ah nde mobulu kaka kua Wera America nayebisi bino boza mystique na senti mpe baaméricain bozalaka baaméricain comme nga mpe kako nakoma nanga déjà américain donc nayebi te Wera America mikoya wana mpe azokanga kuna déjà Wera America, Werrason ne tombera jamais. Wera America. Alex Ntima, oyoki boss ndenge alobi Wera America. Président.